Kolala kolamuka eza habitude te. Soki olamuki na ntongo, kumisa Nzambe, netola ye, sanzola ye, mpo azali Nzambe malamu. Tokobanda journée na prière, na koyemba, na kokumisa Nzambe. Oza Nzambe ye, oza Nzambe, oza Nzambe, ozali Nzambe na nga, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, ozali Nzambe na nga, yoza Nzambe, mopesi na nyonso, Nzambe malamu, kita osala ye, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, ozali Nzambe. Tala yo mokeli na nyonso, ozanga ebandeli, ozanga papa, omikela yo moko ye, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, ozali Nzambe na nga, yoza Nzambe, Nzambe malamu, mopesi na nyonso, kita osala ye, oza Nzambe, oza Nzambe, oza Nzambe, ozali Nzambe. Kumbama Nkolo Yesu, kumbama Yawe na nga, kumbama Nkolo Yesu, kumbama yo mopesi na nyonso, Nkolo Yesu, kumbama Nkolo Yesu e, Nkolo Yesu, kumbama. Ngai napesa no nini, Nkolo Yesu, kumbama Nkolo Yesu e, Nkolo Yesu, kumbama. Yo elonga basantu, Nkolo Yesu, kumbama Nkolo Yesu e, Nkolo Yesu, kumba solo, kumbama Yawe, kumbama Yawe, kumbama, kumbama Yawe, kumbama Yawe, kumbama elonga basantu, kumbama Yawe, kumbama. Na ntongo na lelo tozokende kokumisa Nzambe, tozokende konetula ye. Semaine oyo mobimba tobandaki yango na baprière. Lelo vendredi tokende kosanzola, kokumisa, konetole, mpo aza Nzambe malamu. Landa ngai, loba: Nzambe oza malamu, Nzambe mobateli lokolo aza te, Nzambe motomboli lokolo aza te, oyo anetolaka lokolo aza te, obongi na lokumu, yo nde Nzambe malamu, mopateli, motomboli, Adonai El Shaddai, mozalisa likolo na nse, mokeli na nyonso, Nzambe malamu, Nzambe motomboli, Nzambe malamu, oyo abatelaka ezali yo. Kombo no Adonai, kombo no El Shaddai, Narcisse de Saran, cèdre de Liban, cèdre de Liban, cèdre de Liban, Nzambe malamu, mobateli malamu, le roi des rois, Nzambe na bomoi. Jésus le roi des rois, oh, alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, Jésus la manne cachée, alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur. Pourquoi ne pas élever Jésus? Alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Oh Jésus, le prince de paix. Alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur. Oh Jésus, obateli nga ntongo ya lelo. Alléluia, Jésus le roi des rois, le Seigneur, le Seigneur. Oh, kombo na yo solution na ngai. Solo kombo na yo bikamwa na ngai. Kombo na yo, kombo na yo bikamwa. Kombo na yo bikamwa. Kombo na yo bikamwa. Yesu, aleluya, kombo na yo bikamwa. Kombo na yo bikamwa. Kombo na yo bikamwa. Yesu. Kombo na yo mokonzi na biso. Kombo na yo mokonzi na biso. Kombo na yo, kombo na yo mokonzi. Kombo na yo mokonzi. Kombo na yo mokonzi. Yesu, aleluya, kombo na yo mokonzi, kombo na yo mokonzi, kombo na yo mokonzi, Yesu. E Yahweh, e Yahweh nanga papa, e Yahweh, yo Nzambe nanga kumama e, e Yahweh, Yo Nzambe na nga papa, he Yahweh, yo Nzambe na nga kuma. Bien aimé, yemba na nga, he Yahweh, yo Nzambe na nga papa, na tongo yo, tonetoli yo kumama na yo, yo Nzambe yo, mosungi akokamwa papa, mo Nzambe yo, yo Nzambe na nga kumama na yo, he Yahweh. Yo Nzambe na nga papa, he Yahweh, yo Nzambe na nga kumama, yo nde Nzambe na nga ye, yo Nzambe malamu, yo Nzambe monene, yo mokeli na nyonso, yo mopesi na kimia ye, yo mopesi na bana, yo mopesi sante, tala pema ofele. He Yahweh, yo Nzambe na nga papa, yo Nzambe oyo nayembeli yo kumama. Bien aimé, na tongo na lelo tozokende kokumisa Nzambe. Abateli biso, apesi biso pema na ofele, kolala kolamuka eza habitude te. Mingi baleki biso na kitoko na mbongo, baza bakufi, bamisusu bazokunda bango lelo. Na bolamu na ye apesi biso pema, na bolamu na ye apesi biso pema na ofele. Na bolamu na ye azobatela biso. Tobandaki lundi, tokomi lelo vendredi, na mawa na ye, na nguya na ye, na banzela toleki, ba bombe ebetaki etouche biso te, pasi ebetaki etouche biso te, ba flèche enflammante ya monde de ténèbres ezwi biso te. Mawa na Nzambe likolo na biso, mawa na Nzambe ekouvrir biso, mawa na Nzambe ebatela biso, mawa na Nzambe ezala likolo na biso, mawa na Nzambe na bafami na biso, mawa na Nzambe na etamboli na biso. Nzambe malamu, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe na elonga, zwa na yo lokumu. Mawa no likolo ya bafami na biso, mawa no na baoyo nyonso bazolanda Sentinelle TV, mawa no na baoyo nyonso bazolanda biso na Soft Kings, mawa no na baoyo balamukaka na biso, baoyo bazalaka fidèle, bana ya la moisson mondiale. Zwa na yo lokumu, netolama na yo, sanzolama na yo, kumisama na yo. Ozali Nzambe mobateli, ozali Nzambe motomboli. Kolala kolamuka eza habitude te. Topesi yo merci, tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe. Kumbama na yo eh. Yo Nzambe malamu, kumbama na yo eh. Basantu bayembeli yo eh. Kumbama na yo eh. Nzambe na bomoi, kumbama na yo e, basantu bayembelaka yo, kumbama na yo e, yo mokeli na likolo, kumbama na yo na tongo oyo basantu bakumisi yo e, kumbama na yo e, yo nde Nzambe malamu, kumbama na yo e, basantu bayembela. Azali ndenge moko lelo libela, azali na bomoi lelo libela. Enkolo Yesu yaka, Enkolo Yesu yaka, Enkolo Yesu yaka, Enkolo Yesu yaka. Bien-aimé, eza malamu tobelelaka bokonzi na Nzambe. Règne ya Nzambe eza na kufa te, eza na songisongi te, eza na kindoki te, eza na likunia te, ezali bolingo na bolingo. Tango nyonso, tango ozolamuka, belelaka règne ya Nzambe. Règne ya Nzambe ekitaka na justice. Règne na Nzambe ekopesa mokanda esika mboka oyo ozali baboya kopesa mokanda. Règne na Nzambe ekolongola sida esika oyo sida eyali. Règne na Nzambe ekolongola malade nyonso oza nango. Nayebi te mutu pasi, mokongo pasi, makolo pasi, lisu pasi, maboko ozokoka kotambola te. Règne ya Nzambe lere ezokita ekosala miracle. Nayebi te maladi nini ozobela, place ozobela, po kolala kolamuka to petit déjeuner ezalaka intercession miracle, pe ezalaka parole ya connaissance na ngongo na koti tokoti na surnaturel. Place nyonso tu yo oza na pasi, simba ngo. Nga na kosimba te, mais puissance ya Nzambe, règne ya Nzambe. Ekokita ebikisa yo. Omonaka te, oza na baproblème, libumu pasi, wapi, mutu, makolo, mukongo, misu, kingo, soki babetaki yo na butu, soki nini, puissance ya Nzambe, ntango tozoyemba, ekokita, ekobikisa. Toyemba: Enkolo Yesu yaka, Enkolo Yesu yaka, Enkolo Yesu yaka, Enkolo Yesu yaka, tobeleli yo, yaka, touche baoyo bazobela. Enkolo Yesu yaka, Enkolo Yesu yaka, molimo na Nzambe ekita, molimo na Nzambe ebikisa. Enkolo Yesu yaka, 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 molimo na Nzambe ekita, touche baoyo bazobela. Enkolo Yesu yaka, touche, ebikisa moko na moko. Enkolo Yesu yaka, Enkolo Yesu yaka, Nkolo Yesu yaka, Nkolo Yesu yaka, Nkolo Yesu zonga, Nkolo Yesu zonga. Totelemi nanu wana. Sikoyo tala place nini ozali kobela, mouvement ozali kokosala te. Soki ezalaki liboko, tia boye, obiki, tia boye. Soki ezalaki mokongo, kita. Soki ezalaki lisu, fongola. Soki ezalaki matoi, oza koyoka te, simba yango. Soki ezalaki misu, simba. Puissance na ngai te, mais ya Nkolo Yesu ekotouche baoyo baza kondima, baoyo baza connecté, po ete mosala na Nzambe to lobiko oyo ezali liloba na Nzambe ezala partage na bomoi na bango. Nzambe aza malamu, Nzambe aza mobateli. Nguya na yo, Yawe, nguya na yo, nguya na yo, Yawe, nguya na yo, namona yo, Yawe, namona yo, namona yo, Yawe, namona yo. Mimonisa, Yawe, na balandi na biso, mimonisa, Yawe, na baoyo bazoluka yo, mimonisa, Yawe, mimonisa ye, mimonisa, Yawe, mimonisa. Nasimba yo, Yawe, nasimba yo e, nasimba yo, Yawe, nasimba yo, nasimba yo, Yawe, nasimba yo, nasimba yo, Yawe, nasimba yo. O baseki mpe mingi ye, o batioli mpe mingi ye, Papa kita osala, Papa sembola loboko, o sembola loboko e, sembola loboko e, Kolo kita osala, Kolo banda kotouche yaya, o yaya e, yaya e, yaya, yaya e, yaka e, yaka e, yaya, yaya. Baseki, batioli ye, batioli ye, yaya, baseki Nzambe na ngai, kita ye ya, oza Nzambe ya moto asuka ye, yaya, yaya ye, osalaka moto asuka ye, yaka ye. O bachagrin eleki motema, o bachagrin, bachagrin eleki motema, pasi uta na belela yo, o 10 ans ekoki ye, wapi mwana naboti te, bakomoseka ngai ye, o basusi ye, basusi eleki na ministère, basusi ye, basusi eleki na ministère, bakoma kotuna nga: wapi Nzambe na yo? Oza na bandimi combien? Papa sala osala, oyaka ye, yaya, yaya ye ya, osekure, yaka osekure na bapasteur na yo e, na basali na yo e. Mingi basimbikisi ye, mingi bapesi yo mokongo, mingi basimbi soloka, yaya, bamemi matulukwa batu e, yaka e, yaka, yaka e. O ntango ekoki, ntango ekoki, kita osala e. Bien-aimé, tozokende kobondela. Tala, na Londres balobi évêque Moïse, video na ye ezotambola neti ya Denis Lessie, bolumbu, mokili mobimba ezotala. Baza ebele ba pasteur oyo bazo se masturber ndenge wana, baza ebele ba pasteur oyo basimbi kisi, ba mosusu baza na ba sida bazo panza yango na kati eglise, ba mosusu basimbi bondoki ko freiner ba vie ya bato. Kolo, sembola loboko na yo, kende ko toucher ba yo. Tala eglise Armee de l'Eternel. Toyebaka yango ezalaki eglise Armee de l'Eternel, nzoka bango babenga yango libulu monene, grand libulu. Soki okoti kuna ozindi, soki okoti kuna ba talent evimba. Banda bato babanda eglise wana bato babongaka te, bato nyonso tout kaka na rond point. Kolo, kende kozipa libulu wana monene, kende kozipa misala ya mabe oyo nyonso eza na kati ya eglise wana ezo freine. Ntango natangi eglise wana, eza ba eglise ebele ya bawalesa, ya bamukuna, bato wana nyonso baza na bapratique wana, bakinzamina. Kolo, kitisa moto na yo, kitisa moto na yo, tumba misala na bango mpe bimisa bango na pwasa. Nzambe malamu, Nzambe motomboli, Nzambe monetoli, Nzambe mosanzoli, kumisama na yo, totondi yo, tokumisi yo. Banda korepete sikoyo na nsima, loba: Nkolo Yesu, napesi yo merci mpo yo oza Nzambe malamu. Na renouvele bomoi na ngai, nalingi yo oya kovanda na nzoto na ngai, na kati ya motema na ngai, lokola Nzambe mpe Mobikisi. Oguide ngai, oconduire ngai, obatela ngai kati na mikakatano, kati na bitumba ya butu mpe na moi. Yo olongisa ngai. Telema na kati na ndako na ngai. Makila no etangaki na Golgota epurifie corps, âme, esprit na ngai. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristo, amen. Bien aimé, toza na guerre contre ba méchants, contre ba princes de ce monde, contre ba principautés. Ephésiens 6 12 ezobisa biso yango. Ntango yo oyambi Yesu, kokanisa te kaka na kati eglise oya okuta basantu. Na kati eglise bandoki esi bakota, bazwa baposta bapasteur, bazwa baposta ndenge na ndenge, bazoloka, bazomaltraite bato, bazosalela bato mabe. Mais yo mwana na Nzambe, il faut ozala na vie ya prière. Yango wana biso na kolala kolamuka ezalaka na ntongo te kaka mpona kodenonce te, mais tomemaka mpe bato na prière, tomemaka bato mpe na baprière prophétique. Bien que lelo vendredi na 23 heures susu, heure Angleterre, mpe minuit heure ya Europe, tokosambela lisusu mpona intercession miracle. Mais tokotisaka bato na vie ya prière parce que le diable rôde tout autour de nous comme le lion pour nous étouffer, pour nous faire du mal. En tout cas, ntango yo oza kosambela, oza na baennemi na yo, faut kiyeba ke ekoki kotinda baennemi wana, bakoki kotinda yo na oppression. Oppression wana ezali ekotinda yo omiboma, ose suicide, omela poison, ou oppression ekoki kotinda yo omata na likolo, na escalier, na étage, yo kondeke te, ofungola porte, opumbwa mpo okufa na se. Oppression ekoki kotinda yo okóma moto ya possession ya kwitikwiti. Kolangwa etikala jamais kopesa solution. Esengeli yango oyeba, soki olangwe, ata omeli 15 bouteille, 15 bouteille ya Johnny Walker, osisi omeli bangi, omeli makaya na badrogue, ose drogue, lere okolamuka, baproblème na yo okuta yango ezozela yo. Donc okanisa te ko nakoma komela mpo nalongola basusi, jamais. Soki kwiti esili, basusi ekozala wana ezozela yo. Ntango kwiti esilaka, makambo na yo ebanda ozela yo. Alors oppression na possession ezosala bavie ya bato ebele. Omona pasteur ou bien mondimi moyembi, kindumba na église moye te, neti baisraele bwana, bapasteur ya supu ya mangembo ya Londres, kindumba kobima na bachoriste nyonso, ezali esprit ya mbwa bapesi ye, eza possession. Alors tozokende osenga na Nzambe atelemela nyonso to eza possession ya drogue, possession ya moto alingi omitia poison, moto alingi komiboma to alingi atia bato poison. Longola esprit wana, simba motema no. Soki makambo nauti oloba eza na yo, kwiti, drogue, poison, makaya, bilangwalangwa, kotala bafilme porno, banini, ezali possession. Simba motema no. Nga nazobonela Nkolo, yo tindi biso lokola basali na yo, lokola bawumbu na yo, lokola messager na yo. Olobi oyo tokokanga na se, yo na likolo kokanga. Tozokende kobuka bakale, kolongola bato nyonso esprit ya possession ya drogue, possession ya kolangwa, possession ya komiboma, possession ya kose suicide, ya komela poison, ya kindumba, ya kotala bafilme maporno, ya kotonga, kofinga, ya bacritique. Possession nyonso tu oyo ezotatola bokonzi no te na bomoi ya bana na Nzambe, oyo na bana na yo bazali bana oyo olobaki tout na sur la croix, obaki tout est accompli mpona bango. Loboko no mobali bando osimba bango, loboko no mobali ebanda otatola bango, loboko no mobali ebanda okangola bango. Baoyo ayo bimisa bango, baoyo ayo bimisa bango, baoyo ayo bimisa bango. Obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, mokeli na nyonso oyo, obongwani te Yawe, Nzambe malamu oyo, obongwani te Yawe, olakaki okosala, obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Nzambe malamu oyo, obongwani te Yawe, kita osala yo, obongwani te Yawe, o ndenge osalaki na Eliye papa, o ndenge osalaki na Josefe papa, sala lelo oyo oyo, obongwani te Yawe, o bandeko bakangolama yo, obongwani te Yawe, olakaki okosala yo, obongwani te Yawe, ebongwani te Yawe, Nzambe na ngai ye, yo bongwani te Yawe, Nzambe malamu, yo bongwani te Yawe, o ndenge osalaki na Eliye papa, o ndenge osalaki na Bible papa, sala lelo oyo, yo bongwani te Yawe, o bandoki bakima, yo bongwani te Yawe, olakaki okosala, obongwani te Yawe, obongwani te Yawe, Nzambe malamu, yo bongwani te Yawe, kita osala, yo bongwani te Yawe. Baennemi na yo bakanisaki ke bakozwa yo, bakoanéantir yo, or Nzambe autiliser misala na bango ya mabe mpo barendre yo bakasi. Mpe tozokende osengela sikoyo retour à l'expéditeur. Baflèche nyonso, biloko nyonso, balettre nyonso, kindoki nyonso, bamitu nyonso, bamaux nyonso de tête ou maux de ventre oyo monde de ténèbres préparaki mpo na yo, soki eza malamu na Kikongo balobaka kana linkondo kelelo nkuni betulo na tia yo tuyetula. Soki etabe, nzete etabe ezalaka koni, batia yango na moto, bapelisa, totala soki kopela. Alors soki koloka bana bato, kofreiner bana bato, kolakela bato mabe, baflèche enflammante eza malamu, tozosala retour à l'expéditeur, retour à l'expéditeur. Oyo abwakelaki yo sort, abwakelaki yo malade, abwakelaki yo freinage, abwakelaki yo blocage, abwakelaki yo maladi, abwakelaki yo whatever, likambo nyonso asalaki, retour à l'expéditeur. Lettre nyonso tu ezonga esika ewutaki. Lettre nyonso tu eza ya Nzambe te, ezonga. Soki eza epa noko, tata mwasi, mama leki, cousin, cousine, voisin, pasteur, église, ezonga, ezonga, ezonga. Retour à l'expéditeur. Tobandi kobondela mpona retour à l'expéditeur. Nzambe, ezongisela bango ya bango. Nzambe, ezongisela bango ya bango. Nzambe, ezongisela bango oyo bapesaki mpo na biso, oyo babwakaki mpo na biso, baincantation bazosala na butu na moi, oyo bayaki kobwaka biloko na porte, oyo bayaka kobina bolumbu liboso na église, liboso na bana na yo, liboso na ndako na yo, oyo tu basalaka, ezongela bango, ezongela bango, ezongela bango, ezongela bango, ezongela bango, ezongela bango. Na Genèse 12, banda na 1 tina 3, Bible ezoba: oyo akomaudire Abraham akozala maudit, oyo akobénir Abraham akozala béni. Tika ete baoyo bazomaudire bino bazala maudit, tika ete baoyo bazobénir bino bazala béni. Journée ya lelo ezala journée malamu, semaine oyo ezala semaine ya miracle, semaine oyo tozobanda ezala semaine ya makasi. Kozanga te kolanda biso na petit déjeuner, na nini, na intercession miracle ya minuit, parce que tokobondela su makasi kozala malamu. Nzambe na ngai abatela bino. Weekend malamu. Tomonani samedi na face à face to retour de la semaine, proverbe na mama Bena. Mpe tokutani dimanche na mateya oyo nazobanda na anglais 15 minutes, français mpe 15 minutes mpona bandeko na biso. Merci. Nzambe na ngai apambola bino, Nzambe na ngai atombola bino. Nzambe aza malamu, Nzambe aza motema, Nzambe aza monetulu, Nzambe aza malamu. Journée lelo ezala journée malamu. Loba Nzambe azopambolo, Nzambe azonetulo. Continue koyemba bacantique ya Nzambe, continue koyembola ye, continue kosanzola ye. Mpo aza Nzambe malamu, aza mobateli malamu, Nzambe na nguya, Nzambe na miracle, Nzambe oyo abongwanaka te. Kombo na ye Adonai, El Shaddai, Narcisse de Saran, Cèdre de Liban, le soleil levant, Yoshua Amashia, Dieu.